Après heure azwi telefone na ye abengi su mwasi ya bakali. Allo boni oza nda oza na ndako oyo naza na ndako bakali aza wana bakali biso loba na ye nga naza te wana naosola naokosa te naosola mwasi ya bakali bakali aza na bakali aza te bakali si loba te naza te lobaki nakiti na se kosomba jus me bakali azalaki wana abandi koboma moninga tala kutu boye tala kutu boye tala bakali boye tala kutu boye tala kutu boye tala kutu boye wana era moto abengi mwasi ya bakali alobwe asengaki aloba nakoma bakali Bakali nyonso ayoka na matoyi. Wana alobengi jour nini? Jour oyo Bakali asalaki asalaki analyse na ye. Jour Bakali asalaki analyse na ye. Oyo bayokanaki te bango nyonso matala ba mama Congo. Après live ya Bakali wana. Bolala nga bien. Après live ya Bakali wana nde era azwi telefone na ye abengi mwasi ya Bakali. Yo basi makambo ezala ebandaki abengi mwasi ya bakali abandi kobanda ba n'importe quoi na kombo ya bakali. Bakali alobi vanda kimia ba nga naza te. Ere amoni ke bakali a récupérer téléphone ayebi ke mwa ayebi ke bakali ayoki makambo oyo nyonso ye alobi yango bomonaki ere ayaki kofungola live pakula esala da soni a tofinga te toexplike kaka population mpo ozomona ke yo nde oza mosantu mpo nesi lokola président mike la duchesse akipaka yo te président mike la duchesse akipaka yo te nesi président mike la duchesse asali yo nini la duchesse asali yo nini atangaka komono lisusu te akoma kosala makambo na ye mais ere oye na live na yo okotanga nkombo ya président mike la duchesse pourquoi mpo esi bobebana kala bobebana esi esila bobebana ye asala makambo na ye asala makambo na ye avanda makambo na ye ere oyaki na live finga ngai finga bato bafingaki yo finga karine finga bakali finga herman finga toto belge finga nani mille visa bato atangaka nkombo no bango wana mais okotisaki président mike asalaki nayaki na personne makambo bibana no mibale esi elekaki la famille ere azwi litutu kuna epa mwasi ya bakali bakali amoni makambo ayoki makambo balobi yango omonaki ere ayaki kofungola live abandi kotaki bakali donc omona ke en tant que oza mwana mobali mais osala kisongisongi partout oza songisongi era era ngai nakofingo te mais biso oza songisongi ah mafinga eleka te ah leve mikolo batalaka noko omoni na, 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 na répondre o lelo nakosala mpe nakosala mpe analyse na nkombo na yo so makambo nde nakomatisa bato kosala kisongisongi mpo kaka noko asongisongi mais soki olobi nango ofingi nga nakoya korépondre yo mais soki nasisi kofinga mais so makambo nde nakosala kaka kisongisongi na nkombo na yo mpo eza drole na ngai ya kisongisongi ematabata tiktok ere azwi litutu epa bakali kuna ye kofungola abandi kofinga bakali na soni oyo mwasi ya bakali ayokisi ye kuna bakali ayebisi ye naza te abandi kotumba moninga wana ababe mpe na bakali te wana ala bakali asali live na ye ya nini oyo asali analyse na ye bao bamati basepeli nango te alabengi mwasi ya bakali sikoyo na yo na bakali abanda ye moninga na banda ye moninga ezalaki yo era nauti na nga mosala na famille pa era tokutala nga na nini na bokuta tolobanaka te tolobanaka te nabetaka kara naye napesi nanu napesi bakali mbote napesi segolani mbote tosali video na novela singa topesana bambote te toanda kolobana te oyebisa bakali ke nini na yo oyebisi bakali aposte video na biso mibale oyebi ke nalobisaka ye te ye aza chinois naboyi abema makambo pa karine tolobanaka te topesanaka mpe mbote te nakufaka babwaka nga na bokuta te mpo oyo ekozalaki wana tolobanaka te la famille esi tolobanaka mpe te eloko moko te naye kokende avant na nakoma place oyo tokutana na ngai na epa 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 golf navanda jour moko boye mwa eke ngai na mayele koleka yo. Nayaki zengi lokola yo te era. Po nde eza boso nayaki yo na makambo oyo yo oza nango, mama tie naza nango oyo nga na mama tie na mama tie na yo naza nango. So nayaki yo nde obimisa. Mais nga te ba mwasi wana tosoye na tozoye tawo tozoye na telefone na kobimisa yango te po na respecter ye. Tobebani nga tobebani na mwasi na yo te. Na soki na mayele. Yo koka se toloba français oza mayele, oza mayele te. So ngai te ma bebani na yo, na bebani na mwasi tosololi na ye te, toyoki ta kosolola na ye, donc il faut na respecter ye. Matière yango mwasi na kobimisa yango te po apesa ye nga respect na telefone tosololaki. Na vie ezalaka bongo. Na soki komona vie ezalaka bongo na oteya na ola soki façon de moto azalaka. Parce que na bimisa matière wana mbeko kotumbama. Obelaki liboma na Paris. Batindela nga matière na ye na photo na kati ya salon ya mutu. Batindela nga ngo eya na telefone wana boyoka la famille wana nga na era tolobana te bamake nga oyo bike nga na makaki yo na mlingaka komakaka yo na makaka yo wapi nga na makaka moninga Nga wana maka moninga moto ya liboso yo moto makaka moninga obofinga nga mosenzi nasali live kuta nino na train naozonga ndako babilanga boma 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 na boma mais eh matière no ofingi nga na nasali live batindeli nga matière na yo mpo mwana ezalaka vrai na yo wana mpe yo olobala kaka libo olobala te mpe likambo nabeta mpe karini te beta mpe bakali te eloko moko te Nazwa matière wana ba famille na captura tiaka na tindeli ye mais aota kofinga nga bola na nga bien so naza mabe na tindeli ye era nayesi tala batindeli nga matière ayaka salasi minene elo te elo te mwasi akamai na nga esala nini wana sikoyo mwasi na mwasi akamara ene pire pire vie nakabelake mbongo pire vie nakabelaki mbongo ye na mwasi vie wana na salon bakanga so betya foto mboka ozika na capture natindela ye ah patrik atya na se nazwa matière wana na ngumba na bomba nabi eza makambo eza vie bamatière mobikisa relation na motema matière moto moto atie matière nayebi na ngai ye te mais era quand même toyebani na tiktok mais wana to crachele ngai nataki motu natindeli matière eleka nango tokoyebela bokuta tosolola te retour oye kosalama sikoyo epai na fille moko asala soki chantage na parti ya nini oyo ya lyon fille moko boye soki sarah so fille yango mpe ayebaki matière wana bolanda nga bien fille wana mpe ayebaki matière wana ya era abimaka na mwasi ya bato ozo comprendre so akomi kotinda bafoto ya era na fille wana mpo apesa mbongo ozo comprendre etombe ke era alingaki abenga nga mais azobanga kati nga na registraka bato nga registraka nanga bato te so idée nakanisa nini ke ngai moto naosala makambo wana po ayebaki matière nde otaki epala nga etoyebi mpe nauti nanga mosala ifai naya kolia naye kolia so epa golf e nakoti bo nakutani na era nayesa mpe yo pati limoyo amoni nga pati naoluka o nayebise ngai yeyo ngai lelo mpe tobunda na era mpa toswana lelo tobunda nayeba lelo ezaka lelo na tema na ye na linete biso ameka na kokataka mpo ayaki na bacamarade na ye na biso aye mpe na kokata mpe lineti lineti nde ezalaka boye naye nataki sele so ameki na kobuka neti mpo na kotya yango awa oyo koyeya naye nde aprepare na bio soki oyinda eyinda pati na oluka o awa toyebani bato kosola wi tokei wana ti maboko na poshi ndenge na nambika so eyinda baye bameli nga deux personnes na kobuka kaka moko oyo bakozala na nsima oyo nakozala na nde na se ye na kolia ye baboma nga likolo ya mokolo oyo nakuta ye na se nde moko na kolia ye nga akenda nango bongo o Patrick boyoka so mpasi makambo ebandi place makambo ebandi sikoyo avant balobala makambo wana Patrick oyebi ke ngai alingako makasi nabi oui toza bafamille abi omoni kende toswanaka boye so eyaki boye ke motu moko mpe mabe elingi esalama nga bien mais oui c'est bien si mabe elingi esalama la famille totapote apa bandi ye moko nga kutu batindaka na bloke yo nga naboya kobloke yo mpo nga naza problème te moto ya mokili alingaka manipule bato nga komanipule ngai te chance nga mpe abaki ah wana etali nga te ngai biye mosali eza kaka bongo atotaka nga photo ablokaka motu ah wana etali nga te o oh, Patrick naza na problème moko grave eh, fille moko boye na Lyon kombo na ye Sarah azosala boye kutu atinda batindaka ba message boye na telefone boye bafoto boye boye pona oyo matière otindelaka nga wana ngai matière nini ngai kuna esi nabosana na nga makambo yango matière nini matière otindela nga so fille yango akomi kotinda bafoto mpo natinda tofuta ye mbongo fille yango azalaka na Lyon ngai ah azalaka na Lyon ok Nga pe tellement nayebi na Lyon. Napesi bana Lyon mbote, Nancy Diakese napesi yo mbote. Euh, eh, bana nde baza ebele eh, napesi bino bambote bana Lyon, nalingaka bino mingi. Napesi bino bambote place bozali. Tanda je te salue namoni oye. Azosala nga boye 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 boye. Ah, nga nalobi lokuta mabe te, nga matière nazala yango susu te. Nazala yango susu te. Moto atindela nga matière wana eza mwana ya Luanda. Mais na telefone oyo eza te, eza na telefone na natikaki telefone, telefone ekangamaki 14 na nga oyo otala boye boye atoki omonake problème ezoyela ye ese te nga nakosala likambo ya matière wana te si nabosana na nga yango mama ko azwi abengi nani abengi fille oyo oh, tonga tobengi kuna mwasi na nga tozobanga oregisaka bato nga bina regisaka bato te nga na registraka mutu moko te apesi nga mwasi na ye apesi nga soko mwasi mwasi ya vie na ye donc pire vie na ye eka soki omeki mpo na kotia foto mpo naza nango so omeki mpo na kotia foto nasikisi mboka mpo yo olingi osakana bato tro babangaka yo te na respectaka nde yo mpo ogrimase ogrimase nani yo ogrimase nani yo ogrimase nani Yo grimace nani? Pona kotumba esu mboka moko ekoyinda oyebi nga natumbaka mpo na kei bato mitema babi patiki tiakakakaka na bino sola la fille la fille tozanga noko tobandaki kobanga kobenga yo tokasi ko enregistre biso boye nabi mama nga na registraka bato te na registraka motu moko te kobanga na yo te tala boye tala boye tala boye ngabi te nakosala effort ya koretrouve numero ya fille wana nayeba matière euti na source nini abi na nga ok nabi ok mama kobanga na yo te ngai nazalaka nga bien na bato nga soki opesi nga confiance surtout makambo tosoli na moto na yo osala na nga yango te obi tala ekosala mabe tala boye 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 nabomi tokoti apresente nga mwana payaki na mwana mwasi lokuta mabe te ofingaka mwana erala aza kizengi te mabe te tokosola mais nga alobaka verité Ete patita afinga mwana ya kizengi. Ayaki na oh, eka mwana kitoko, mwana aza chocolat, mwana aza mwindu, aza pembe te. Ngabi ah, mwana ya kitoko afinga mwana te na leo ki pasi na afinga mwana kizengi. Afinga mwana po mwana ya kitoko. Boyoka nga te. Nayebisi ye mwana ya kitoko afinga mwana pwani. Nga mwana oyo ba na live ke mwana eraka puis bien si mwana eraka kitoko. Ani mwindu ya chocolat mais aza kitoko na kofinga mwana ekala loyenge te. Namonaki mwana aza kitoko. Ale chocolat mais aza kitoko. Nakozala te ke koto osala na finga mwana jamais. Nabola maloba te pona baki mwana eka aza kitoko. Ale chocolat mais aza kitoko. Nafai na mwana tozosola tobandi biso komela ye tobandi komela tozomela tozoseka na filaki video na ye abinanga e ezala longola sola na miso na mino ezala longola omingala ezala butsa mino tozoseka ko tozoseka na biso So era avant na continue azona moke soki obi ke oza père responsable bato oza responsable na nani na famille na yo soki la famille era yo mpenza papa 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 oboti mwana ofanda mwana na terrasse ti 23 heures ngai naye koyebisa ye era ofanda mwana mwana terrasse ti 23 heures ezalaka te mpo yo okusi biso obota mpo ngai lokola aboti na ngai nano te boye ngai naboti na ngai te nga na boti te mais mwana nga so na boti mwana nga na age mwana aza soki na na mosusu mwana ta soki 8 soki 9 ans po aza mwa mokolo na faya na terrasse ti 23 heures te ngai moto na bota te ngai moto na bota te nayebisi ye ela mwana kende ndako ko biso tikala biso na biso mwana ti 23 heures kata te tokosala nini ngai para na bota te mais naolakisa moto abota ke mwana kovanda ti na terrasse ti 23 22 heures te akende mpo ya nini boye? Te eza makambo ebele bitu ekobima awa mwana aza awa. Oyo oh, patika okende so okende okende me nga nabota te. Era mwana nazonso place naza. Nazonso kaka. Esi mwana kende era. Asali effort mwana akei. Wana premier jour tokutana na era. Tosola masola. Na munoko na ye. Nakosala te.